Nous, quand on dit combien, un hectare à deux jours. Donc, 21 personnes. 21. Maman Souza. Maman bongo yo maman. Ma Rosaline. Hein? Maman bongo yo. Ma Dorothée. Ah bon. Ah vous avez la concession. Moi ne pas combien non. Occupé par à yoga ig. Nous on a terrain à moi dans la bino. Alors on a beaucoup à France. Donc comme ça la misala au Isaac a rapport à revaloriser ma belle. Peko gani au sala musala mbongo za passe mbongo za passe pa benza sali o kwa mbongo voilà donc ils ont tendé kaka sengwa ko pesa intérêt voilà ezaka ka papa igete ezami mata ba ndeko nyoso o ba sala misala baza na mboka mupaya ils veulent bien investir pour gagner ozomwe na bangba chaba ba chimbongo na bangba gagner mais to koma sur le terrain wa marambuza na ba réalité belé ozomwe na bino fo fungla ba mité maso mutaye awa bo sali musala kitoko bo zapembe ngona mino kitoko ma mais lo ni ezo leka entre par exemple batamboka awa sur place na bino o ba mama o bo mama na tio vani na mboka ni biso to sa biso yon so to zana biko na biso zo zana biko comme esko bo yo luka na kati ya kinsala lo ya ka to sali 5 jours 4 jours to zola la na ferme to zongi lendi to yeli so 4 jours 5 jours to bino mais ce que lo ni zo sala ke batu yamboka sur place ba sepela na bino te parce que moi je ne comprends pas biso pone lo ko na na pouvoir te parce que c'est nous biso mto pe sa mbongo la to pe simbo to na mutu o arolo na biso biso mto pona e za la mutu mako te o za na autorité a repone la biso ke non bo che tel te za terrain ya ndeko yige Eza makamba mbongo ya mninga abalobande mninga abawele laka mbongo ezali mbongo papa mninga kolingate yozwa ya zanga uzomona ndenge biso tozozala misala na biso bango ba uzala suna confiance ya kuloba te o bazwa itutu bazwa sombongo eza nde jalo eza nini mama eza jalo bato yoka na penza komitelite po yali kaka yazwa te Tale sika ya mama lise tindenge to salon sala lelo na yepse mali se sala na matitu biso tobuki pondo ngoli sala na oyo ese to lungula ke matitu ya pondo a tobuki ngoli mo balo na ko kaka mbango a zambo me biso to merci ko yo mama yo bakisene ni merci ko bozo mona ngone ni parce que pone boluka ka solution ngone te parce que bino ba mona boyo luka na mbuko na bango balingo ganete kasi bazo mona mbe mama bende biso to zo ya boye bango bazo sala te biso to zo sala ndenge to zo zo moi banganga moi ba pondu moi fufu ezo pesa bango mtema ke sengote la sepelate mais bino mo bino mo bozo bona sobolu ka solution pour na yangote papa bino mo bongo bino bo kota na ina bawande ni oui parce que to bandara na mboka pa na bango ne to moni bango bino bozo ekirini mama biso mama vega vega ba mama bilanga Ah, parce que maman Micheline pas un écrit na hein. Ya, Manio kongaingai, masangu, tochaka ya kulia, mbwengi pe tochaka. Mais bino pe okoki ko fournir ba boutir ya manioc non? Ezali. Tozali. Bon ko to kitaka. Tozanango. Okiti nanu awa. Na semuna tala mpanzi. So okiti. Na kiti mais parce que to pesa gina ni papa mwana na bino. Papa igal. Non, papa igal wa lobaki ke non. Omuni asepeli. Mabilo asumba ngo bambule ki asepe
asepeli na ndenge bozo sala musala mesenga kibino ke non parce que ngaba na misala na yema ya minene ne boloni deja manyoko boyo ngi na ndenge bo na ndenge boloni manyoko boyo na ndenge boloni manyoko bona boxer ne afanda na ndenge boloni manyoko boyo alingi soki peut-être manyoko na mine komeli l'air bozo longola bo me coach ça peut permettre à sa misala na e alinga tonga ba projet na yaza na ona katia. Donc, il y a un mais parce que ça, tu as dit que tu as dit que tu as dit ma idée as dit que tu as dit que déjà bolona parce que tu as décidé pour na bisoté terrain au moment où tu as commis tu as dit que tu as donc bon bah on dicte bisoté bisoté tu as dit que tu as dit que non mutarolo na etel entel entel parce que baloni babalol ma belé au felé te babalol te foutu bambon na bambon voilà donc donc on était papa ma maman vilanga papa baza déjà une expérience c'est ça mon papa ndé tout ça dans les c'est là non on a catché une tête dans et tant on a colonne na wachali mit pote na bison de tolona ka to wachali mit ye che aloni awa wachali mit pe aloni totala nelo na bangonde lo na biso tolona ka ndenge ni bango ba wela mbongo usala msonga biso ya mbongo biso tolo na pemi bango malona na neti matembe mais biso to bo ka nzete soki oyio kit na bilanga bilanga na ngeza a ko tala nzete za bilanga na ngai biso nyo to eza ko no sepela si to singi to za turbo sala ki bilba kati sa ki bali ba kata a wate bali ba kata kuna na se poko na se protein za makanda na ba se kone za makanda ke to kata ki to che mot baloni na bango te chikeli ka ndengo ne ko fika bongo alibakata kuna ne langa sutu na 5 ya mwa malambo sel sa kuna na se ko bolo na manyoko bie na nguba na nguba merci mama parce que mona papa wo lo bana onde ba mama kuna na sepeta bon nga de usa na bino boy mama o pesi ba kombo mo kilombe moni yango deja mais na linga ki parce que to ko mo na ma bele za liwana par exemple parce que to pesi na na boutire o na boutine ni bot moko e lo na retandi ya bia boni non, pas tout le monde est au il y a 5 000 ah. 5 000 on est au loin de Tandine. Est-ce que tu as la place de la totale à Bongopona? Tu as vu, un ami qui dit que non, tu peux si bon ou bien, vous voyez, tu veux faire mal à mon corps. Ça va, tu as monté ton cas tout à la mesure. Tout à la mesure, non, il y a place pour nettoyer les bandes et les causes à la. Bon, il batte, tout pour ça, là. Voilà, Balandi, fantastique info. Mbote Nabino. Bozali en direct dans le village Kinsala 1. Et précisément, dans la Katia ferme, il y a Bomoko. Et donc, toujours continuer à consulter la consultation Nabiso. Pour nous, nous allons aller à la maman. Donc l'intérêt c'est que la le villageoise et le villageois na ba mama o ba uta kalibanda pona sa bilanga ke non terrain ezali ya ferme bomoko ba munande misa les osalama vraiment donc tozo tala place o ko sala pona bot moko ba banegi 20 000 10 000 francs donc to solo na bango to singi na 5 000 elles ont accepté donc tous mes cortes déjà. Ah ouais ils ont dit ah ouais tout ça n'en zéla. Avant vous chez Bilou on a ma belle. Vous êtes tombé l'ambi mayati n'a ma pas bon mélé. Tant vous silez si vous êtes comme vous bandez vous l'avez zété. Pourtant vous l'avez zété ouana. Il faut vous mener c'est et bota. Ma pendu pe le faire de la paix sur quoi les sous vos oliango. Il y a un peu de temps.
balandia fantastique info bozongona mayele ba mama bimisi donguba manyoko balo na rango pambate voilà ça la bien bozo perte zate pa pesa mbungu za pas te mbungu za mapasi ngana sepeli ndangu yozo salam salama la mozo intérêt nango voilà. Nous espérons bien que papa y guépa aux intérêts na kata ferme na ya ya bomoko. Voilà. Voilà. Donc yo deux ans à moi on appelle combo ig donc battre la terrain moi on a au père Zalia. Marlene misu à comme aveugle à tambo la capenzate. Tala pondo wangu ya shalinde ba kata itandi. Papa na.